Bapapa batelemi, bamama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yange ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans jamna bambanda motele na motele tina famia ibe masiandoki me nakoma kobanga o Mange wa mokosa Kilima Boma Gisèle Irene Masiandoki wa mokosa Apisana kwasa kwanza muna wa marange wa. Bana Suisse, biso kaka boye. Mama Titi à votre service. Mama Titi na kati ya Zurich ayeli biso masolo ya kitoko. Balobi service traiteur na kati ya Switzerland eza kaka moko. Yo moto olingi osalisa feti na yo ya anniversaire, ya baptême, mariage, Saint-Valentin, journée de la femme, benga Mama Titi à votre service. Na prix ya bien, tala biloko bokolia ya kitoko ya propre, makoso, pondu, bimpiatu, makayabu, na prix ya bien. Mama Titi à votre service. Umela, benga na numero oyo kozala jamais desi. Balobi biso kaka boye, masolo ya kitoko yango oyo. Mama Titi à votre service. Bonjour, bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamisana kolanda Irène Masiandoki TV oyo mama bino elaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali. Ndenge nalobaka, Nzambe alola apambola bino mpo na patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya mama Irène, esalaka vraiment bien makasi. Yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout, baoyo nanu basabona na site oyo te, bosabone, bosabone oyo site ya mama ya bino. Baoyo deja bosabona, bopartageaka, parce que biso tobetaka masolo ya solo, tobetaka aubergine te. Tosalelaka Proverbe 19 20 po esunga yo na nga na suite ya vie. Bandeko mingi bazobenga, bazopesa masolo, Nzambe alola apambola bino. Baoyo bopesaki masolo, mama Irani nana abeti te, en tout cas bolimbisi, tokobeta yango parce que nazalaki na temps vraiment mingi te, et puis mosala ezoboma. Soki boremarquer, semaine oyo nazokotisa masolo, nazomonana te, mais photo nazotia eza kaka mama Irene. Ntango ozoyoka voix, ozotala photo, ezosala vraiment kaka bien. Merci na bandeko nyonso bazosoutenir biso. Merci na sponsor na biso officiel, Betty la patronne, mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa. Ndenge nalobaka, respect na mwasi oyo amebla 22 ndako na Versace. La patronne ya Betty aleki mibali na bandako, aleki mibali na mbongo. Balobi wumela, sponsor na ngai ya mvwando. Merci na ya Meta la brésilienne na kati ya Birmingham. Balobi mwasi ya pembe, Meta la brésilienne ya vie na nga Jansi Bolanga, vie na nga tika teni na défaut. Bacouple epesaka posa ya kolinga ezalaka yo ya Meta la brésilienne na vie na nga Jansi Bolanga. Merci na Béatrice Lokilo na kati ya Londres, motema mesi fils Lokilo. Balobi chéri be Béatrice Lokilo, balobi Bea Lokilo ya Messie fils Lokilo. Balobi wumela, couple tokos. Bazwi wapi? Ndenge nayebisaka, mama Tazi Vita ya papa Trésor Chou, wumela mpo nalingaka yo mingi. Porte parole na biso ya mayele, Anastasie Vita. Merci na ya Simondo ya papa Kokodia Nzombo na kati ya Irlande. Pourquoi pas mama Bibishe Mwanzambi Euno? Balobi baoyo yanga ya kati, Bibishe Mwanzambi en direct de 001. Merci na ya Beya Zakari Tulomba, mwasi kitoko petai, mami la plus belle ya prêtre Zakari. Balobi vie na ngai ya Bogar na kati ya France. Bazwi wapi? Bamoure na bamourezi nyonso, mama Irene ayaka boye, nayelaka bino masolo so nabetaka aubergine te. Naza na lisolo moko vraiment eza mokuse, eza molai te. Bandeko na nga, ezosala mpasi na communauté, koma bato bakoki kozala motema mabe ntina niveau oyo. Ngai na bandaki kokanisa bato bayokelaka bato motema mabe ezalaka kaka biso basi, lukunia, keto moko boye na basi, soki moninga azozwa yo ozozwa te, esalaka bongo. Mais naye kokamwa, nzoka nde na mibali. Bobengela nga Fifi Tomola Japonaise, mama na Erastine na kati ya Bundestantine voisine, aya koyoka lisolo makambo ya somo eleki na kati ya Belgique. Ndeko na biso ya mobali abengi biso na kati ya Belgique, alobi: "Mama Irene, beta lisolo na nga. Naza papa oyo nalandaka yo mingi na nzela ya mwasi na nga nde nayebaki yo. Mama Irene, nayoki masolo mingi epano, epesi nga mpe mayele. Mais mayele yango epesaki nga, nazalaki kaka na distraction na bomoi na nga mpo nakutana likambo oyo eza pasi. Mama Irene, naza na kati ya Belgique, nasali bambula ebele, mais nabandaka na poto ya Belgique te, nabandaka na Hollande. Mama Irene, na Hollande kuna, ntango tozalaka, mwasi na nga awutaka Afrika, yaka sika, tozalaka na Hollande esika tobota mwana na biso ya liboso. Namonaki ke tobima na biso to ya Belgique. Ntango tobimi toye Belgique, nazwa mosala. Mosala banda na bandi kosala awa na Belgique, nasali nango 14 ans. Naza na mosala oyo nazosala na Belgique. Mais eza na ndeko moko boye, couple mpe nayebaka bango na Hollande na kala. Mama Irene, bango batikalaka na bango na Hollande, barelation kaka toyebana na bango na vie. Couple wana ayaki kodivorce na mwasi na ye kuna na Hollande, akoti Belgique. Ntango akoti Belgique, bandeko, bolanda lisolo, eza molai mingi te. Toye susu kozongana, tozalaka bien na Hollande. Ntango tobimaka na biso Belgique, toye Belgique, nga na mwasi na nga, esala lokola na couple wana tobanda kosola, mais ndenge ezalaka su liboso te. Ntango couple wana abomi libala na ye na mwasi na ye, likambo abomelaka libala nayebi te, akotaki Belgique. Ntango aye Belgique, azwi ndako na Belgique, abandaki kosala quelque part, awumelaki te, alongwe, aye koluka, azoluka mosala. Mama Irene, esika nga nasalaka, si nasali bambula ebele, chef wana ayebi nga, nasalaka mosala butu. Chef wana alingaka nga mingi. Ndeko moko azwaki maladi na mosala na biso, bandeki koya lisusu te. Mwa trou ezalaki, nayaki kopropose chef wana soki nakoki komemele mutu, parce que nayebaki ke ndeko wana azoluka mpenza mosala, azotongisa nga. Donc banda koti Belgique, azongeli kobenga nga mpo na Hollande totikalaka na biso. Donc relation na ngai ya kala ya bambula ebele, toyebanaka na Hollande. Chef na nga baki soki akomi prêt, akoyebisa nga. Nayebisaki mpe ndeko wanga: "Ah, mpa na biso motu moko aza na malade, aza na problème, maladi aza nango ezotungisa makasi, akozonga susu te." Basika wana mwa trop ezali. Natunaki chef na nga, alobi aosala nga signe. Mama Irene, esalaki ba 5 jours, chef ayebisi nga akoki koya. Nabengi frère na biso: "Yaka." Frère aye mosala. Ntango frère wana ye mosala, mama Irene, asali mwa ya liboso, ya mibale, abandi koloba biloba aloba: "Ah, yo na boulot bafutako bien boye? Ah, mais oza motema mabe. Na mosala bazoluka bato ebele, pourquoi omemaka na yo bato te? Ah, bazofuta bien." "Ah, te, mosala bazoluka bato te. Ndeko moto ozali na azali kobela nde naproposaki chef na ngai, natunaki ye soki akoki kozwa oyo yango, andimi oye." Mama Irene, mwana mobali wana asali kaka 6 mois na mosala yango. Naye kopesa conseil na bandeko: eza na bato mosusu na vie baaidaka bango te. Lisolo eza mokuse. Mama Irene, na 6 mois asali, azwisi nga baproblème na bato nyonso na mosala. Nasala bambula ebele, bandeko baétranger tosala banso na koti, bazopesanga mbote te. Chef achange. Mama Irene, nakomi isolé na mosala moko. Mwana na pause, bango nyonso bake kokangama na ndeko nga namemi sika na mosala, bokosite kombo na ye, Congolais. Mama Irene, bakomi kovanda na ye. Mama Irene, ngai nakomi vraiment isolé na chef na bacollègue nyonso. Mama Irene, balinga lisusu te na mosala, nazoyeba te pourquoi. Mais na ye bazolia esika moko na pause, bazosolola. Mama Irene, ngai na okende kuna, bachange caractère. Bato ezalaka tokota: "Hey, ça va toi? Hey, mon ami." Tosaka makele, bambote wana eza lisusu te. Mama Irene, ekomi kosala nga souci. Oyebi, na poto tozalaka na vie kaka mibale: soki na ndako oza à l'aise te, zala te à l'aise na mosala. Soki na mosala mpe oza à l'aise te, ezalaka pasi. Mama Irene, nakomi zo nakomi koyebisa mwasi na nga: "Ah, nazocomprendre te. Tala problème naza nango na mosala, tala boye na boye, nazocomprendre, Mama Irene, nazocomprendre te ndenge nasali mwa bamwa naza mal à l'aise na mosala." Ya kosalaka machine moko ezwi problème epa na biso. Mama Irene, ya kokamwa, na ebele bato oyo toza wana, chef alingaka nga mingi. Chef abi nanga: "Lokola machine ebebi, semaine ekolanda yo kosala te mpo machine eza ya kobeba." Mama Irene, bapréféré ndeko na ye na esika continue lokola machine ebebi. Ngai, mama Irene, après 6 mois, machine ezwi problème, balobi ngai navaa na ndako, bakobenga nga soki machine wana ebongi. Mama Irene, nabeta une semaine na ndako, machine ebongi, babengi ngai, nazongi mosala, mais nazokuta kaka bolamu eza te na mosala. Mama Irene, nakomi mal à l'aise. Nazoyeba te nini nasali na mosala. Mosala eyini nga mpo namemi mutu. Moto wana sikoyo na bato bazokopere bia. Natuni ye nga: "Ah, mon ami, mosala oyo ezalaka boye te." Nazoswana ndeko na muta mangala nayebisa: "Banda namemi oyo, nazomona changement. 6 mois oyo, makambo to eza ya kochanger na mosala. Ah, nayebi te eh. Soki osalaka na yo bien te, bamoni ta miso esaleli na ngai na yo eza ndenge moko te." Mama Yani abandaki nanu ke mosala oyo bafutaka bien. Naza motema mbe mpo namemaka na bato mangala na mosala te, nadindama na mosala kaka nga mo. Miriam, tala comportement ya Congolais. Mama Irani, kimia eza te, nakomi na basusi. Mwasi nango moyebisanga: "Opusa yo memaki ye kuna mpo na nini?" Ah, tozalaki ne bien na Hollande. Aye Belgique, autaki kodivorcer na Hollande, azwi mosala moko, abetika soki 4 mois, balongoli ye. Mpa na biso quand même azali na besoin mosala, aza ndeko na nga Congolais, pourquoi pas? Et puis toyeba ye nekale kosala nini. Mama abimi kosala nini sikoyo? Moto okomi koya kolelela nga. Mama Ira na nde kosouffrir na eloko wana. Yango naye kopesa conseil na bato: totalaka banani tokomema na mosala. Mosala ezali tata mama na mosala tokendaka, esenga moral, faut ezala bien. Soki oza na moral te na mosala, ezalaka mpasi. Mama Irani, moral ezanga ya kokufa makasi na mosala. Chef, mama Irani, akota na mosala, bato nyonso opesa moto mbote, moto atali yo, arépondre te. Ayebisi bango nini, basoli nini? Mama Irani, azangaki vraiment kimia tellement nakobaki na souci na bi te. Na prier, nabondelaka Nzambe, nabandaki kaka koprier mpo nazalaki na choix te. Eloko nasali nayebi te. Navandi une semaine na ndako, mosala nasali bambula ebele. Soki machine ekufi, bakopemisa ndeko namemaki mpo ye aza moto ya sika. Mama Irani, non, baye kopemisa nde nga. Nazalaki vraiment bien te komema bandeko na mosala. Bamoureux na bamoureuse, nayebisaka bino, Jésus Christ revient bientôt. Temps eza mauvais, tozala mayele. Nazobeta masolo, nazopesa baconseil, nabetaka masolo ya bagenre nyonso. Bandeko na nga, eza teke mpo nazangi mosala kosala yango nalobaka lobaka. Nalobi bien, bandeko bamenga, nazomona na su te, naza na temps te mpo mosala ezoboma nga. Nasalaka epa mondele. So omoni nazomonana te mikolo na okotisa boye, seke ta ya kovanda kobeta masolo na mibongisa eza nango te. Bokomprenaka nga, naza na famille, naza na mosala nasalaka epai ya mondele. Bandeko na nga, lisolo nazobeta elobi te ke osunga motu te na vie, mais faut koluka koyeba état d'âme ya motu nani ozosunga. Nazoshite, lisolo ezosila nango. Bamoureux na bamoureuses, bolanda. Alobi: "Mama Irene, ntina osala basusi wana, mosala ekomi nga compliqué. Naye kobenga ami moko azalaka na Hollande, tozosola na ye, nabeteli sikoyo lisolo, makambo ezoleka." Abi: "Ah, mais Joana, opuse pembeni no po ani." Abi: "Ah, mais naokomprendre." Abi: "Joana Chor, moto ya misala bena mwasi nde babosana, baboyana." Bi: "Oui, nayebi ke baboyana." "Oh, mwana monga liboso kuta mwasi abala, epara alobisaka ye te. Problème ni?" Abi: "Oh, aza na misala mabe, ndoki. Mwasi aboma libala propre. Sœur wana abima na ndako, akanga biloko, akenda mpo makambo ebimaki. Mwana mobali wana aza na misala mabe, mpe misala mabe wana eza ya lelo te, ya kala, azalaka ndoki. Donc ndenge omemi na mosala bongo, tu eza ya kobeba, parce que moto omemi aa na misala mabe. Soki tembe, benga motu kingandi, kingandi nolandi, tuna bazali na bango, bazalaki ne ville moko. Omoi ntango bino bolongwa na nsima, makambo ekoma ekobimabima awa." Abinga: "Nayebi yango te." Abia: "Voilà, fallait oyeba bo babwana na mwasi pwani." Ayebisanga mwasi aza impoli, asala makambo na Afrika. Ayebisaki te, abi te mwasi nde adécouvraki aza na ndoki. Abi bongo petite sœur na ye moko azalaka na Belgique, mpo wana alukaki petite sœur nde te, ta beau-frère nalukili mosala. Mais na Belgique na boza, aza mpe na bandeko ne baza kuna, balobanaka te, akimaka bango. Aza na ndoki, aza na misala, même bana oyo abota balobisaka ye te mpo aza na ndoki. Mosala yango wana. Oh, vie akoma na niveau moko boye na kati ya ndako, na asubaka kaka na molangi, asalaka saleté na cantine, na chambre. Abi abon, abi tasko na poto, abi na butu akoka koke toilette te. Tala ndako ya poto. Abi: "C'est vrai." Abi: "Vie moto abuzoba, osala erreur nde opuse peme na famille." Mama Irene, nakomi lokola kiole. Naye koyebisa mwasi nanga, mwasi nanga tomboki. Bamoureux na bamoureuse, nabanda kolandela vie mama Irene ntina ye kotuna kingandi, tuna kingandi, ntina se retrouve na maboko ya ex na ye, mama ya bana ne. Moto afongoli nga bavérité. Abi: "Faut kota mabondeli, soki obondeli to koperdre mosala na vie ne." Yango wana ayebi kodétruire bavie ya bato. Yaya aza motema mabe, aza na misala mabe, abanda ndoki na ye banda na Ngola ya solo na bibanda na Ngola. Aza Congolais ya Kinshasa, bato bakota Ngola ntongo-ntongo wana. Papa nga mpe nakutanaki na Hollande awa, toboti ne bana misato kaka na Hollande awa. Mapapa nzoka aza moto ya misala banda na Ngola. Tala ebela bambulu asala na poto, ebi abebisa bavie ya bato combien. Aza vraiment vrai moto ya misala, be ndoki ya lokuta te. Aza papa bana na nga. Soki natika libala, eza mpona esengo te. Yango lelo omoni nga na mibwaka na vie ya prière, parce que na mwana ya suka abebisa mwana na nga mpa suka aza na ndoki. Papa baprière, omoni nga nakoma okende Kinshasa. Bongo ndenge azopanza nga sango, nazokesala bafere nini, nakosala na mbongo nini, naokende koluka lobiko ya solo. Mama o mama Irene, esali nga mpasi. Naza na vie de prière, nazobondela, mais erreur nasali. Naza na mosala, mais mosala ekomi na barisque. Mama Irene, nyonso nakosala ezosimba te. Mais Irene, chose grave, naza na mosala, soki nasimbika machine wana, bando osala machine wana, faut ekufa. Bashaninga machine mosusu, nakeba machine ekufa. Mama Irene, chef azogangela nga lokola mwana moke: ozosala machine yango ndenge nini? Ozofina wapi? Mama Irene, on dirait libabe. Ntina bengi yo boye, naza su na ndako. Semaine osu, machine nasalelaka ekufi. Mama Irene, machine ekufi. Chef abi longwa, akende machine 3. Nango machine 3, nasali ka 45, machine wana ekufi lisusu. Mais na machine nyonso nga na kosimba ezokufa. Nde naoso wana boye, naza na ndako, naza na une semaine, machine ekufi, mais moto namemaki azosala, mais ngai naza kaka na bavie de prière. Mama Irene, nabi na kobomba te, beta lisolo, yebisa bandeko tokeba na poto. Bato ya mitema mabe bazali, bandoki bazali. Histoire nabeteli yo, mama Irene, ezali histoire oyo ngai nazovivre. Madame na ngai aza témoin, alandaka yo. Ye moto alobi topesa yango mpona kolamusa bana na Nzambe, tokeba. Mosala ezali tata mama, toyebaka nani tokomema na mosala. Mama Irene, namei moto ya misala mabe na mosala, envoûté na bachef. Mama Irene, eloko elekelanga, soki ngai nasimbika machine, faut ekufa. Chef akoya, mwana abi eloko plastique, mpo tokataka bagenre babiloko mo boye ya lokola bagoudron. Abi plastique oyo bauti kotia yango sika ebebi ndenge nini? Mama Irene, soki kanga nakomi devant machine wana, ezokufa. Mama Irene, nayebi te. Bamokili ebondela mpo na nga, Nzambe ayoka mawa. Namei moto ya misala mabe na mosala. Yango wana barelation totika kala, mpo na kozongela yango, faut kovérifier. Mama Irene, akotiaki eti na ndako, akomaki koya na ndako, aosola na ngai, osola na mare, mpo awuta Hollande, azalaki divorce. Mama Irene, ndoki monene, abebisa na mwana oyo ye moko abota. Yango wana pesa conseil na bandeko. Ezalaki juste lokola osalela Proverbe 19 20, mpo esunga yo na ngai na suite ya vie. Bandeko baza na esika mosala, talaka collègue nini okomema. Mama Irene, nasali erreur moko ezali grave, envoûté mutu tu na mosala. Mama Irene, akomi soki alobi likambo, chef apréféré ye. Nga kutu bosana, baninga nyonso bapesanga sumbu. Mama Irene, te asali eloko nini na kindoki ne mpo akomisa mosala ebebi? Mama Irene, eloko nasala bambula ebele, naza na barisque nde naobengo. Mama Irene, naza su na ndako, mosala eza te, bavandisi nga. Pesa bandeko conseil. Nzambe apambola bandeko balandaka mama Irene, asala bino bolamu. Tobetaka masolo ya bandeko nyonso. Soki moto abengi, apesi lisolo, tokobeta yango. Peut-être lisolo tobeti ekosunga mpe yo moto olandi nga. Oui, mpona kozwa motu komema na mosala, kozwa mopaya kolalisa na ndako, faut vie de prière ezala makasi. Tala mwana mobali oyo aza na misala mabe, ndoki, bayambi ye, aye kodistraire garçon vie mobimba. Ndeko mobali apesi solo na pasi. Eza na bato mosusu na vie, soki asali deya plus de 10 ans na mosala, alingika mosala na ye, vie na ye yango wana, mais du coup asali eloko te, ezobeba parce que moto moko azokoenvoûter. Bandeko, tobanga Nzambe, Jésus Christ revient. Nzambe apambola bino banyonso banda mama Irene. Bopartageaka masolo na biso, tozobeta masolo so, tozobeta aubergine te. Soki mwana moto azongi te, Jésus Christ de Nazareth, tokutani so lobi mpona kobeta masolo. S'abonner na Irene Masiandoki TV, toza wana mpona bino. Tosalaka bapublicité na bandeko ya Irlande. Soki olingi otinda carton na Ngola, kohésiter te, vie na biso aza wana, PDG Guy Boza Mtunga, prêtre, aza mpona kozwa bacarton, azokanga baconteneur, yaka kotika bacarton nango na Irlande, ekokende na pete. Yo mpe moto olingi otinda mbongo na Angola, kohésiter te, benga PDG Guy Boza Mtunga, okosepela. Awa mpe na Allemagne, toza na tantine Émilie Tunga, petit sœur propre ya PDG Guy Boza Mutunga. Soki olingi otinda carton na Ngola, olingi osala citation ya mbongo moko na Ngola, kohésiter te, benga biso. Banimero ezali ya PDG Guy Boza Mutunga, benga ye na +35 38 73 58 16 10. Na suka okozwa ye moko Guy Boza Mutunga, prêtre na kati ya Irlande. Journée de la femme, bafeti ezochauffe kala te, tokolata maputa. Eske bamama bozali bato ya bamoziki, bato bozobongisa bafeti, ndenge tokolata maputa? Basuper wax ekoti na prix ya bien, ya original. Bagrand super mpe ezali epai ya impératrice MK na kati ya Autriche. Yo moto olingi olata super wax ya original, kohésiter te, benga impératrice MK na +43. 67 64 53 21 69. Impératrice MK atekaka mpe ebele. Olingi osomba 20 pièces, 30, 40, bolata uniforme, basuper ya solo ya aubergine te, bagrand super ezali epai Impératrice MK. Balobi wumela, bazoteka maputa mais na kati ya Autriche nde tozosomba, mpo kuna assurance ezali, poste mpe tokos. Impératrice MK, wumela na kati ya Autriche. Batata na bamama, nayebisaka bino, ozolela mokongo mpasi, o mwa faiblesse, mama mpe nzoto mwa genre, balobi liaka bayogourt ya mama na biso Rosette Bikulu. Pub elekaka epa na biso, ekosala vraiment bien makasi. Ebongo bino bato bozosalisa bafeti, bozoluka baservice traiteur, bajournée de la femme, balobi eza na mwasi moko na kati ya Londres, Tisha Blessing Hand, mare loboko, mare loboko, Tisha Blessing na kati ya Londres. Publicité ezoleka epa na biso. Ndeko na nga, olingi osalisa feti na Italie, na France, o na Allemagne, na Belgique, na Suède, partout ozali, benga Tisha Blessing Hand, mare loboko. Service traiteur ya boye ezala te. Alongwaka Londres, ayaka partout, ayaka complète na biloko na ye nyonso. Tisha Blessing Hand, mare loboko, ayaka na bakwanga na taba ya Londres. Benga Tisha Blessing Hand, mare loboko, na kati ya Londres, abongisela yo feti. Ebongo mpo na bino bandeko ya Londres, aha, balobi tala kaka, aza sur place. Ata olingi osomba banzungu oyo, naza fatigué, nalingi kolamba te, Tisha kolambelo biloko, aye kotikelo, ofuti ye mbongo to oye mpe kozwa. Tisha Blessing Hand, mare loboko, balobi ya boye ezala te. Mbala liboso na communauté, service traiteur ya kano, ya monene, ya danger, ya gaillard, eleki bango nyonso, mpo azodeplace ye ata feti na Congo azokende. Mare loboko, Tisha Blessing, mare loboko, Tisha Blessing Hand, totia bango kaka moto, tolamusa bango mpo bulu ekende, batikala baloko. Balobi yo nde, ah, toujours na Nzambe ezosimba. Merci mpo na patience, na fidélité, na confiance. Tokutani mbala nsima soki mwana moto azongi te. La nalobi, ah, bye bye. Oh, Elbri. Ya Fai. Nini? Ah, mwa moke yaya, nazoluka bato agence oyo ezobima na GPS te. Oh. Baagence yango bangola, lokuta eleki. Oyo biloko ekita na Kinshasa, après eki Angola. Ah, bamiyibi. Ya solo wana yaya, loba na. Angola Express eza kaka na nsima awa, epai Antonio Miala, mwana mobala telema, aleka conteneur ne ya biloko na molai. Memanga nakenda soba Antonio Miala. Matako yaya, tokende. Oh. Ya. Angola Express yango oyo, yango moni baochange ezokende sikoyo Angola, Luanda sikoyo nde eza. Espera, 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 tô vim buscar. Bango bayaka ti na ndako, obengi na ndako, baye kozwa. Ah bon? Oui. Kwaisaka bato lelo. Bonjour, bonjour, la brine. Ah, ozwa jean. Naza kokenda sikoyo. Antonio Miala, obrigado. Na ye obrigado kaka ko. Bato tu ya Ngola. Tina mabora oza yenda na partout bozali. Ah oui hein. Agence yango oyo, Angola Express. Batindili nga kodi uti pa ya mwana na nga la brine na France. Bana poto bolukaluka te, tokanisaki baagence esili biso na Luanda. Otie biloko na yo, ozwangu pete. Nazwi biloko na ngai nyonso, yango oyo. Batielaki nga biloko na ngai na 21 jours, kaka nazwi yango. 21 jours biloko ekomi. 21 jours mwana na nga la brine atiaki biloko. Tiaka kodi bongele meso mwene. Nasepeli na accueil na bango e nazwi biloko na ngai ndenge batiaki yango sans problème. Gostei muito de estar nessa agência Angola Business Express. Recebi as minhas encomendas sem nenhuma anomalia. Eza na rua Jota na Palanka. Kolubaluba bakuwambula nga yango paya mabayu katuka mbai. Antonio Miala, obrigado. De nada.